Oui, bien aimé, Nzambe a pambola bino partout bisika vous se retrouver dans le monde entier. Tozaka kawana na chaîne émission de télévision Béni Dédié TV 100% Jésus-Christ. Et si vous avez ngai okobenga mama sokaza pembeni, okobenga bana, okobenga pe ba voisin to pe bandeko. Pour te émission na biso eza émission oziko édiquer mabota nyonso. Gloire à l'Éternel. Bien aimé, tellement tozo partager sikoyo eza mutuya makasi o sengeli o luka vraiment o comprendre ngona bozindo. Parce que ça thème est peu de confusion et belé kat na ba vie ya batu pe na mabota ya bato. Thème to liko partager ezali intitulé likambo na bandoto. Likambo na ndoto. Na lingi ona nanga na bokebi pour tozu confusion ba famille belé kabwani pona nini. Parce que ndeko moko alotaki mama leki na ye. Nzamba talisinga mama leka zandoki. Nana ebiseke ezandote utie panzam. Namoko na lota ye mona grand na lota na bimelinga na chambre na butu nzamba lakisinga nane biseke nzambe nda lakisi yo yango to linga lelo to partager les kamuna ndoto et ko permettre biso peut-être ba comment to ko discerner ba ndoto to bondeli pona ko yoka lilo bana nzambe kolo Yesu Masiya nzambe na nguya kolo Yesu Masiya nzambe na miracle na pesio merci lelo au permettre Yesu na leka liboso na mabota nyonso o bandimi ko na ngai na chaîne à télévision na biso Béni Dédié TV 100% Jésus. Nzambe molimo na yo akamba ngai na ba kuute pai na yo pour la délivrance édification pe lobi ko libota na yo na kombo de Masiya ndeto bondeli amen. Bien-aimé tozo partager likambo na bandoto. Pourquoi likambo na bandoto to pe likambo na ndoto. Tozo presa texte ya Job chapitre 33 verset 14 à 17. Awa tozomo na Bible ebisibisoboy. Gloire à l'Éternel. Dieu parle cependant tantôt d'une manière, tantôt d'une autre, et l'on n'y prend point garde. Il parle par des songes, par des visions nocturnes, quand les hommes sont livrés à un profond sommeil, quand ils sont endormis sur leur couche, alors il leur donne des avertissements et met le sceau à ses instructions, afin de détourner l'homme du mal et de préserver de l'orgueil. Gloire à l'Éternel. Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre, mais on n'y prend pas garde. Et parmi les voix, on nzamba le belarabiso, to lingito teleme la voix ya ndoto. Pour te dire que nzamba le ba voix belé, nzamba le ba voix audible. Okoyoka mungongo nzambe na matoi na yo, nzamba lobeli yo. Salabo, talabo, monabo, lobabo, kokende sikote. Okokipe koyoka nzambe à travers la prophétie. Na kat na l'église atako lelo makambo bebi nango parce que ba prophète ba komi a sorte na sorte ba diable a s'infiltrer kat na ministère prophétique pour ko détruire ma bota pe ko désorienter ma bota. Mais il y a de vrais prophètes au bazolo ba ko ute pa ina nzambe. Okokipe koyoka susu nzambe à travers ya ba que dirais-je à travers la lecture biblique na yo méditation otanga bible na kati na lecture nzamba kolobela yo okokipe koyoka nzambe na vision na kati na prière okomona image moko na kati na prière na yo okomona pe loko moko nzamba la kisi yo okangi misu mais na misu ya molimo obandi komona yango boye. Gloire à l'Éternel. Okokipe koyoka nzambe na conscience na yo pire ozosambila na yo ozana problème na motute na kati na yo yoki loko moko mati kat na yo penser moko mati kat na yo conscience na yo et convaincre de loko moko songolo et appelle langage ya nzambe. Gloire à l'Éternel. Okoki pe yoka nzambe na ba prédication na ba enseignement na ba exhortation nzamba ko le kapenzi na mateya pour ayeba kolobela yo okoki pe yoka nzambe na ba circonstances ba problème so comme la rabatu ezala kapel langage ya nzambe. Mais awa toza vraiment basé na likambo etali ba ndoto. Ndoto basakana kana ngote bien aimé. Ndoto ezali eloko yo soki ezana discernement ya malamu te ekokipe ko boma. Parce que image ya bomoto ezana ba signification mususu na image ya molimo. Gloire à l'Éternel. Nous appelle cet exemple na kende ko sala délivrance na kamoko boy ka militaire moko boy na ka STP. Nzamba révélé nga que na installation na bango eza na sirène moko azawana et sirène wana azali mwasi ya commandant du camp ou azaki na temps wana
nzambe bisinga kende obenga na sirène wana siko installation ngo ebeba donc opusa ta pembeni te batia salité na kati nyonso ti libanda nga siko na comme kokamo mais message ni nyoyo nzambe azopesa nga installation na niveau ezali na kota ndenge nini na bandi ko réclamer na prière nzambe ebisinga bi Ernest soki na tindi okende kobonda na océan okota na kati na océan te po bondela okotelema na océan no bondeli po na océan na comprendre le message na quelle libanda installation to bali ko faire l'intercession ko déclarer to chasser esprit à sirène wana nzamba talisa na vision moi si pembe muke mulai suki tina se et tant to chasser esprit à sirène wana nzoka ki moi sa commandant du camp comment dit katomboki bana na baza banganga baza na bakisi bazo bonne na kati na ba toilette tout ça bakanga biso to la 2 jours na kacho et 3e jour to ke samba po batinda biso soki wapi mais lokola nzambe na tinda ki biso ndi akote kati na commandant du kamo ko zaki wana ndi ayeko ko intervenir bi non basambelaka partout ngabi non ko langai bible na 1 Timothée 2 je veux que les hommes prient en tout lié gloire à Jésus entre parenthèses likamuna ndoto yaya esengeli ko keba nango nalingi na tia accent makasi na muto azozwa message na ndoto bapesi pa muto kufa papa kufa abimele na ndoto apesi message mama kufa koko kufa yaya kufa mutu nyonso o esa kufa bien aimé akoki jamais ko peso message na ndoto akoki jamais ko bimelo na ndoto soki mutu akufi yo na ye esili okoki jamais ko lota ye na ndoto ko salela instruction na ye moko te même si eza pour avantage na yo boya instruction wana mutu oya kufi bien aimé aza na rapport moko te na mutu aza na bomoi. Combien de personnes les loyo bazo salela maloba ya mutu akufa abimela e pa lobela ye akende sika moko parce que noko abimela ka ye na butu alobi na ye tala likambo salabo perso sala yango bien aimé yebete okomi déjà na scène contrôle na diable parce que nganza molobaka na ngai Ernest mokolo ko salela kaka directive ya diable yebaki okomi na scène contrôle na ye gloire à l'Éternel. Même bateau bazo ba prophétie outi pa nzambe te il faut dire prophétie et outi pa nzambe te au saleli yango au commis de sa contrôle ya diable bomoni ndeko na biso métro ba outi na boma ayeko ka délivrance awa azaki prophétie et pas pasteur o azaki magicien prophète magicien apesi prophétie à solo et touché azur offrande $500 apesi après quelques jours abaki 6 offrandes amataki metango muke nyonso aye esilaki gloire à l'Éternel. Car la vie n'a bien aimé sans remarquer que seul temps muta kufa apesa son message abimela yo alobi le roboko benga biso to yeba ko bonde la polo ko la kisayo influence nini oyo elanda kiyo par rapport ya ndoto wana gloire à l'Éternel. Gloire à l'Éternel. Bien aimé na Ecclésiaste chapitre 9 ne sika to ko soit éclaircissement lumière ya makambo na yebisiyo. Ecclésiaste chapitre 9. La nanga na bokebi nyonso ndeko na ngai pardon eza message moko esengeli o comprendre ngo. La Bible dit ceci: les vivants en effet savent qu'ils mourront, mais les morts ne savent rien et il n'y a pour eux plus de salaire puisque leur mémoire est oubliée. Yokanga, et leur amour et leur haine et leur envie ont déjà péri. Et ils n'auront plus jamais d'aucune part à tout ce qui s'est fait sous le soleil. Bien aimé, yoka likambo Bible lobi mutu osa kufi na bolingo azaki nango pona yo bolingo ane kufi na kanda wagina pona yo kanda wane kufi mémoire na yese bungi ayebi ko kanselo ko lisusu te ata soki ndenga nini mukolo moko te bokoza na rapport na ye Bible lobi aza na rapport moko te na bato baza na bomoi yango na mitunaka bato basalaka messe ya bato bakufa bakenda kote ya bato bakufa bakenda kolobela bato bakufa to basalaka nini muto sa kufi nzambe yokele mawa nzambe limbisa ye yondete okosala prière pona muto sa kufi misala oya sala kitanga na bomo ye yango ne ko landa ye yango ne ko justifier ye gloire à l'Éternel.
Nazo fungo la mémoire na yo bien aimé. Likambo yo na lingo comprendre ngo très bien et que sungo même ote ya bana o ya yo pour un jour ba kolota pe ndoto muta kufa et yo po kufa un jour moi na yo kolota ndoto maman na nga kufa na loti abimeli ngai te et cause la diable te et cause la misale ya Satan. Yango moni ba tebele ba comme na prudence tanga loti kaka image ya muto sa kufa mbala moko chasser esprit de mort. À chasser malaboko esprit de mort parce que ba image bato bakufa eza ba image au diable ba utilisaka pour aya ko benda bato bazana bomoi. Gloire à l'Éternel. Le temps est arrivé mon frère ma soeur et seigneur to yeba ko simba de lobanzambe très bien pour te diable azako sala ba stratégie ya ndenge na ndenge pour ko détruire libota na nzambe. Na lingi lelo o simba likambo. Yango zo bona 2 Samuel chapitre 12 verset 22 à 23. Bible de David a gêné pendant 7 jours. Azolela nzambe abikisa mwana na ye oyakangamaki na malade. David azolela aboyi kolia aboyi komela azola na mabele na putulu bazobondela ye David mokonzi lia melatati mokonzi aboyi nzambe abikisa mwana na ye melikama kokama mukolo mwana David akufi. Bakomi ko banga ko pese sango bami lobeli metango mwana ya bande kobela David ola na mabele aboko lia komela siko lokola kufi akomi bomate automatiquement David a comprendre que ndenge na mona na bato sûrement nzamba permettre zo molimo ya mwana nga David a telemi a popoli mabele a kotina douche a sukoli a latibila mabeme confusé côté oh mais ndeni muto boy mwana zobela zoliate azolala na mabele mais mwana kufi alati David apesi bango mate habité tangu mwana na bomoi ndena zobunda ko bondela ko lala mabele po nzamba yo kama wabikisa mwana lokola nzambe sa sinya zimo limo mwana eloko moko na ko sali susu ezate ne moni matanga ba chrétien ba lela te matanga ba chrétien ba kumisa ka nzambe pour te volonté nzambe ekokisami gloire à l'Éternel. Talatina o bien aimé na linga to partager likambo etali bandoto soko comprendre makamba bandoto et sungo na makambo ebele parce que diable azoko taper likambo etali bandoto gloire à l'Éternel et loko na koyebisa yo keba na ndoto ya muta kufa apesi au message keba ezalaka makambo nzambe te et diable ne salaka ba stratégie wana ezala otomeka dédoublement d'esprit ezana bato ba kufaka na tango nzamba fixate diable nda bomie azu esprit na ye ake ko utiliser na monde molili azape capable ko zongi ce esprit na Jesus na bomoto boye et quand il esprit wana rien n'empêche que mutu pa lotango mutu pe amona yango et de l'autre pas besoin kufa c'est que esprit na ye ezana nkundate esprit na ye ezotelengana soit batinga ngo mission moko songolo gloire à Jésus bien aimé na kenda na ndaku ya papa moko kosa la délivrance awana kitambo na loadi maman wana kufa je ne sais pas il y a 2 ans passés papa on a tellement à mon ba mystique na chambre akima chambre et ce qui est grave akima chambre à kota sous na chambre était pendant au moins 1 année plus d'1 année mbeto tikala bilambe tikala ce qu'on va kota akuna te et papa comme obela koko ya malade lokola épilepsie ko perdre ba contrôle tout ça ba pasteur bela ba kana ko bondola ba kima repeka ka chambre wana et jour ba ko luka biso kanenge ba sawe kenaka no Ernest na jouer équipe nanga to kei gloire à l'Éternel bien aimé to bandi to se basse na biso na salon to bandi louange adoration nguya nzambe kiti na bandi okota siko na kati na chambre équipe nyonso siko tokota tant que to pembeni ya chambre nguya moko beti biso ba intercesseur bango nyonso ba yena sima nanga ba musu bakanya na bilamba donc présent puissance tellement le kema makasi tozongi sima quand tozongi sima tozongi sous le salon to bandi ko prier ko déclarer bien aimé bato bana vision to mona mwasi ya papa wana ndenge kaka bakundaka do ndenge balatisaka ye tango bazoke ko kunda ye voilo balataka rouge batiaka na mbebo na bagan na bakoto na zolo abimi na kati na chambre azoya siko vers salon alors serment ya doit vision makatanga mona crier frère muso crier quoi ya bambami trouble côté na kati
to prier ya baluki bien aimé tant to signer to simbani to bandi ko bondela to koti na kat na chambre to bengana esprit wana aye ko disparaître mon frère bato ebele bakunda bato na bango bakufa kaka na mapango baza bato ebele bavanda kana bato bakufa nekende ko bondela ndako ndeko mo kotaki azoki ndako ko futela tozo prier tomoni kolo ndako akufa mais bakunda ye avant molimo na ye evana na kata ndako na ye nakende ko sa délivrance mo pasteur na ngai bien aimé sera yebisinga nini abi basa ndako étage toyoka toujours na se bato bazoloba bato bazosolola bato bazosala réunion mais tant to kitana se mutute eloko te alors to lala ka supongi te to koma do to zanga kimia to bandi ko sala ba prière na kati na ndako wana nzamba révéler biso nini que papa na maman ya mobali wana bazé na misala mabe il fallait qu'il va livrer moi na baka mobali sikoyo était trouble entre papa na maman babo mama boyaki o témoin na ngai te to mutu mususu na trouble wana na bindenge sala magite e ko sala ke mama sikoyo akende na place à moi et ko kende makane na kanda wana a se dédoubler kaka na kati ya ndako wana et bah comment on réclamer mikolo nyonso pona molimo manenga kufa pona mwana tikala bien aimé makambo ezebele na domaine spirituel yango to yele lokolo balika bandoto keba na ndoto ya muta kufa abimelio pour appeler son message jamais nzambe a ko utiliser mutu o esa kufa pour appeler sa message na ye message nyonso oyo zwa na image muta kufa et wute panzambe te même si esunga yo eza pour avantage na yo mais yebake et cotise na sa contrôle ya diable influence moko négative et batami par rapport à message oyo zwa un jour okofuta pri nango tala introduction autobosaki pour nous repérer bino yangoyo sikoyo lobezo ya to bandi ko préparer sikoto yebisa bino to na trois sortes ya bandoto ndoto euti epanzambe ndoto euti epa ya mutu ye moko pe ndoto euti epa ya diable alors bato ebele ba détruire ba famille na bango à cause ya ndoto na ye moko ndenge nini mutu akopesa ndoto euti epa na ye ndenge nini mutu akoloba ndoto aloti ndoto me euti epanzambe et ndenge nini mutu akolota ndoto me euti epa satan aoyeba ndenge nini yo to lingi to kende muke siko prochainement toujours partager sikoyo sur les premiers songes ndoto oyo euti epanzambe après wana tukoko partager sur les deuxième songe ndoto oyo euti epa ya moto après tokosuki c'est to partager ndoto euti epa ya satan kimia na Christ et à la partage na bobo na bino banso obo qui branché li pamboli na nzambe et landa bino partout bisika bo se retrouver tokobo santé papa na biso Jean Marcos na France vraiment nzamba pambola yo docteur Jean-Marie na Bruxelles papa Alain Abina bala manadine kuna na Londres nzambe apambola bino maman Martine aux États-Unis sœur Clarisse na France boza tellement ébélé na bobo santé la belle Honorine madame ya Charlie Mboyo de Best nzamba pambola bino nyonso tozokuta na prochaine émission pour te partager sur les songes divins les premiers songes nzambe nanga pambola bino bye bye